Moi je suis gorille congolaise. Quelle humiliation. Bakroni ma finga. Nana Boduga. Pardon. Bakroni porte parole ya mon compte ba Wangila. Bayana musala na biso ba baby c'est la biso business ba baby c'est la biso analyse yango mona ba benga ngatongo moko daddy apanta analyse na silisa analyse résistance et keni kuna mutalikasu kuna aido kuna valdi kuna na panza bango pona mona ki aliri analyse zo kende ezako salir mabota ebele lobi bakoni mafinga ba confirmer ke mafinga e futi bango ti buto lobi na lalite na mona pa batina linga photo na siliki makasi na lobi ndeko na ngai ba photo morgue bo na linga te mutatine langa mutu sokana na kata morgue na yo ka mutu ana e komelinga lobi o ndeko na ngai pourquoi ke no loba photo neti mutaza na morgue o na morgue o zo mona te o ser na yo manike de John na lobi pourquoi manike po to ango modèle ni na ba photo boye mbebo ninge tanga et loko wana ndeko na ngai manike Tracy Melenga pro balance photo on a la poudre dans la chambre hein notre chambre là c'est poudre hein lokola mutu na kati ya morgue même na maquillage na photo et boye nzoto mama via drogue za mabe na compone drogue e bo magalo poso na compone drogue e bo magalo poso nana boduga oyambi ba semeki na yo akoni mafinga na tali yo nana boduga nana omoni sentiment ya kobala na ervitimasi e bebi selope musala na iko comprendre ete ba journaliste biso to consideraka oh biso to pesaka valeur mboka zo chité bango pe mitu e chité siko nana boduga tangu yo zo yamba mutu pona ko singa collègue na yo Virginie Manganga mama conseil nino ko pesa na domaine journalisme conseil nino ko pesa na domaine journalisme moi je regrette beaucoup Virginie avandi nana boduga ayambi garçon moko po banda ko finga muninga na ye mwasi na be intimité nyoso ngana kamwa kalelo na kibo mama ya kala na kibo journaliste ya kala obiso to yebela ka ba mami lela na tangu wana dianzenza biso to moni journalisme okomuna te koni fwati moko abima journaliste moko abima ezalaki surtout tangu wana na zoe ba suto yakina ba pole mukendi papa musale sanami yango na mitu na ke na mona mutu akoti batuna ekoli oyo c'est vient la torture vient la tortura abomeli biso domaine na journalisme na système na bango bayaka nango ya tiji ememalo yenge na makasi na mboka nana boduga opesi ba mama valerite opesi ba mama respecte oyambi garçon o ba memi na poto pona mafinga lokolo yo za seme ki na bango obala na air victimas otyaka bato nyonso ya air victimas micro otyaka mpe mokonza bawangila micro omoni yango malamu na émission oyo osali mpo babanda kofinga ndeko na oyo ya mwasi na domaine journalisme ndenge toyebelaka musala kala nana boduga franchement ngai na konsidere yo kronifwati nga mpe na konsidere yo kronimafinga eza nango problème te parce que biloko oyo garçon wana afingi Virginie Manganga papa, maman, do, nana boduga, yo posa bongo. Yo posa nango. Parce que ce qui lelo yo zo yamba, nana boduga, nazo bengo na komo na yo. Po na yebi yo bien. Eloko nyonso ba fingi Virginie Manganga, tongo moko pe kotana, mama soko sale erreur. Kaka le même garçon, ako fingo pe yango. Yango nazo tune, yemo kontese sa yango, ose la batu, nini?
mon condé c'est qui au prometteur qui n'aï n'anga pe na kozala premier prisonnier na yo. Pourquoi n'a zo oumela? Est-ce que vous avez raison de vous? Bauto kanga journaliste moko demain. Oh, t'as la moussous. Abini! Oui, mais que Bauto kanga journaliste moko demain. Ngaï, tant que n'a pas la analyse, n'aï maté bonche. Natika la kofinga sexy ya mama ya moutou moko awate. Ah! Natika la kofinga banzoto ba papa batu awate. Na kota kape na ba vie privée te. Malgré collègue nanga auto bundaka na ye, ce sont de mon konza ba wangila. Ah! Na toucha moi si na yete. Non, a touché à bana na yete. À part ma cérémonie, on a yoga été garçon. On a combo ya Yurika Lenga. A so déclaré mouana. Ah, mais n'a l'oba quitté. Wane zama kambo edeni. Na okota bi kote la mouanzate. Nanina bakise la Alexis Wese. Nabakise li susu Kenny Piana. Nabakise li susu DJ Abdul. Nabakise li susu SS Musical Mignon Abraham. Bino nyon son atangi ba komo na bino. Botou na 2 minutes. Ba pastor la kay mu Congo et comme la Bible na poto. Ah! Pour na koyebi sabino ete crime makama mabe ya makasi ku defay na ba poto wana. Muto akoko préparer pas salio mabe akimi omoni ete mais biso na Congo mboke tona mbuteyage. Tanto to kangelo na quartier 1, toto kangelo na kingasa na suka, toto ko kangelo na poma tete. Mais poto nzela polele. Kozala na poto esa sécurité mondialité. Ba koni ma finga. Bozo finga makasi. Na comprendre que titre est mati. Le col a besoin de compte finali. Bo komi na poto, bo mati si tu ya kofinga. Mais bo ye ba yango. Poto wa no zomo na poto. Awa na Kinshasa o tambola ya kobatama. E kepe ka même habitude na poto pe o bo so tambola ya kobatama. Bo tu na 2 minutes o ya théâtre. Toti ka ba rankini na vie. Nga banana botama na sala na nga na rankini na mutu te. Naza Saint Thomas na finga kate na TV na yiba kate na boma kate et na zoebi saba goloa ba goloa boche loko na mutu. Moi je suis prophète topé mi na domaine mutakalisation mon konta ba wangila a tie mbongwe belé pour na ko préparer mutakalisation ya ba goloa. Ah! Ba konif ba koniker ba journaliste ba porte parole ba goloa zala prudent. Bagotine de l'homme, si mon cousin en bongo, yo le biete pour les meilleurs et pour les pires. Ah! Nzoka a eko préparé, bolingo bolingo, so mon le quoi moutumalamu, nako sa yote. Mon konza ba wangila, a sa la criminologie. Il connaît comment il peut criminologer les gens. Ah! Et le gwana, ngayi, a lukanga la banenge nyoso, a criminele ngayi ponanini, moutakala nanga ebimlami so abatu, ngapene nazabwe, nazananga le quoi gorini, moutakala nanga. Ba wangila boya ko loba bola mo kofi na sama bele. Ah! Awa za envie bozo témoigner te tozana bino awa mukolo kofi ko salati wa ko luka témoigner to ko beta na makofi. Salut, c'est la votre Glody Diasuka la mignonne. Je suis là pour vous annoncer une bonne nouvelle. Voici la bonne nouvelle pour vous partout vos amis, vous téléchargez Sendwave. Sendwave, c'est une application pour envoyer de fonds sans frais. À partir d'un téléphone, na yo, au télécharger Sendwave, aux anapoto, au koki koti na mbongo partout, na ba certains pays, y a Afrique précisément, biso na Congo, aux atosan na posa souya pour se déplacer. À partir d'un téléphone, au télécharger Sendwave na yo, au timbi mbongo, na seconde mutupe azui, na téléphone na yo, na M-Pesa, Orange Money, Airtel Money. Très facile à utiliser et c'est très sécurisé. Bobangate, tara ngamuko na na kati et puis cadeau ya nene oyo to meli bino no sobo télécharger Sendwave bo utiliser code promo nanga elengi ya Congo. Donc après avoir téléchargé Sendwave ou ko utiliser code promo elengi ya Congo ozana 10 euros offert, 10 euros bonus, 10 euros wana, et bah si ce sous moi un plus na mbongo yo olinga ki otinga. En tout cas, n'hésitez pas, bana poto nyo so ba congolais tout ba diaspora, olingi otinga mbongo na Congo, téléchargez Sendwave, application kitoko pour na biso, ba congolais nyo so eye ou facilité biso, transfert d'argent sans frais, ou na mbongo ou foutate. Kaka na kati application au sali transfert na yo pende kono kuna enquêter le maté na mulongo pona ozela ba pese mbongo directement na téléphone na ye azumbongo na ye
N'oubliez pas, il y a pour utiliser code promo nanga Elengi ya Congo pour na bozwa 10 euros ya bonus. Téléchargez l'application, inscrivez-vous, votre va coordonner. C'est très facile à utiliser, les noms complets, les numéros, les emails, tout est au singa. On a kimia nyo son a tranquillité après avoir qu'on remplir nyo so. À partir de là, on a ça la transfert na yo ya ba fond oyo lingi na Congo ndeko na yo aza satisfait malade au butu moyo kende kotinda mbongo soki wapite na téléphone na yo kaka directement ou envoyer mbongo pe komi na sécurité nyonso congolais tout aux en Belgique na France na diaspora tout le monde na mbongo na Congo ko hésiter te send drive et yé pour na ko faciliter biso na ba transfert d'argent facile et sans frais. Sendwive, mbongo na chombo, la tranquillité. Spécialités africaines en pleine région parisienne, chez Chiquito Papa Paradis, au numéro 10 de la rue Pierre et Marie Curie, 77 380 à Comble-la-Ville. Ici, c'est la compétence. Donc, laisse aux médias. Toujours. Pour la dégustation de mets variés, saveurs africaines, un seul endroit. Venez déguster de grillades, du poisson, taba, brochette, ngoula. Tout ça, modèle Yambo Cannabiso, chez Chiquito. Au restaurant Paradis Secret, le secret du paradis. Avec accompagnement de manioc, chikwang, banane plantain, du riz, etc. Notez bien l'adresse au numéro 10, rue Pierre et Marie Curie, 77 380, Comble-la-Ville. Réservé pour tous vos événements, en toute intimité et convivialité, venez chez Chiquito. Anniversaire, baptême, surprise party et autres occasions festives. Rendez-vous chez Chiquito, au secret du paradis ou paradis secret. Votre réservation au 09 50 01 85 90 ou au 06 52 81 93 93. Restaurant Paradis Secret chez Chiquito Papa Paradis. C'est vraiment paradisiaque. Mathieu Bonche face à l'ité à Kanda Goldberg de YouTube, un contre tous, Mtakala Nankolo, les leus à samedi, Naibi Kebandegwa, Potwe Bele, Batal Arabiso. Donc, il y a beaucoup de gens au Balingaka, émission PC La Plus Plus, les lots loba quand même vérité. Tozoaka Makambo, Nyon, ce les gars qui n'a semaine, les lots samedi, Bandegou Bozaki Bele, Boye, ba, Nani Agafaki, Nani Asalagi Play, Nani Azoyokana, Nani photo lobela ezara lelo samedi na pesi mbote na ba congolais nyonso bazotala biso na gouvernement mobimba ya Congo na ba candidat député obalingaka mboka na ba obalingaka mboka te na pesi bino mbote sika boko tala biso. Je suis avec Goldberg de YouTube, un contre tous, Mutakala na Nkolo, pasteur lité ya Kanda abenginga, je ne sais pas soki lelo yo aza akoloba nini. Na profiter na pesa merci
na bandeko nyoso batala rabiso Eric Mukweso mezo Ephraim mokote balobi kutabiso na planète J na quartier 1 kutabiso na Bibwa et pourquoi pas na commerce okomona ba maison Ephraim eza ebele grâce à notre patron Eric Mukweso ba banderole eza likolo ya pasteur Moïse Mbie nde okomona biso lui c'est l'homme de 1400 la joie qui tenge vision travel avec 1400 euros 1400 dollars okokende Canada na profiter na pesa merci na ba congolais nyonso ba pesi vision travel mbote pe ba pesi bango confiance bokende et ko sala vraiment bien lelo na koloba mingi te parce que ba visite bandi na profiter na pesa merci na bana tiango tout parce que ba pesi confiance na futur honorable Masongi Makambo Dieu merci Soso ya mboka yazala kana biso na changu numéro 904 voté député national ya changu Masongi Makambo Dieu merci est-ce que bandeko Makambo tozolo ba ya ba député eza ya solo to eza ya lukuta est-ce que bandeko nyoso bazoya bo voté ngai Boko misangai nakoma wana et si tout na changu na biso to mona pasi cette fois-ci to boyi buzoba oroyana polo oroyana mbongo to kolia yango pe to ko voter yote tozo voter bana ya changu n'est-ce pas l'ité ya kanda dadi mbote na yo d'abord mbote Mathieu Bonche parce que émission na yo ezo tala mape bato belé ba pesi yango confiance ah voilà. Ah, que le bon Dieu te bénisse. Ozo sala musala kitoko ndima mina changu sauf que batu ango ba bandeko pesa ba diplôme de mérite na ba trophée na ibite so ba koma ba kizengi. Ah! Moma yango le ba pesa yo ba biloko ango ba zozela soki pe et sala masoki ndenge nini na comprendre ka bango te. Pona signe ya respect na pesi ba congolais nyonso o ba zo tala biso partout na mokili mobimba ba mbote. Je vous aime beaucoup tous les Congolais. Nationalité d'abord et loko na bundelaka. Na yebi na ngai na Congo to kabwana na ba makambu esengeli to kabwana. Na vie politique to kabwana. Na vie religion to kabwana. Na musique kutu kolobate ngamoko na misala papa ya bagoloa. Ah! Siko yo pona pesa bino mbote. Mbote zo kabolelo kote. Mbote za en général pona bino nyonso bande ko na ngaba Congolais. Kasi na partage kape mawa na partage kape esengo na bandeko na biso ba congolais Mathieu Bonche ozo comprendre te ces derniers temps tant tozo sala no émission biloko ezo kene na ba TikTok na ba page ba tubazo partager parce que tozo lobela ba biloko o eza essentiel na kati émission oyo nde yango moniete ba te bele bazo tala yango yango na linga tant tozo sala no émission papa vitesse le kamakasite ah o eze émission ba responsable pe cela plus plus ba congolais baza maladi obeleli na kwenini congolais za na souffrance ba tubazo kanisaka ba congolais bazo bela baza na hôpital te mususu abeli makolo po akende ki nzela poto na nzela makolo ah santé zo tungisa ngai na souhaiter bino ba bonne guérison bande konanga ba congolais na kweni yo zali même na Chine même na fin fo ya wapi na monde atie ngai nde kona yo na souhaiter ba bonne guérison kati na kolo Yesu Christo abikisa yo et na bo sanité émission ba tebele batala kabiso mais bazana ba douleur akufeli cousin cousine na ye papa mama biso na kati émission pese la plus plus to présenter ba condoléances na bande kona biso oyo bazana ba problème ezo tungisa bango o ba kufeli bazana bande kona bango na ba morgue na bo sanité ko souhaiter ba joyeux anniversaire na ba kongolo ba kobota malelo na ba o ba kobota malobi tala zo finanga lisu ya bota milelo château kolo balancé joyeux anniversaire à toi château kolo que le bon Dieu te bénisse abota malelo occasion malamu assister biso une émission to profiter peut to souhaiter ye bon anniversaire château kolo balancé c'est bien moi Goldberg de YouTube hein? Un contre tous fois pour aller retour mutakala na kolo Samson musical namuni otangi makamba ba député
et concerné pengaï. Ah! Natangu nakala na betaka politiki kara mais lelo politiki edie melinga na kingo. Ah! Nazobo ya koloba mais appelle le ki yango na mituna ke ngai vo rien. Bobenga ngana ba problème pona nini? Ah! Tala papa batu bazo benga ngai papa commissaire la biso liloba oyo et pas ba député commissaire la biso liloba oyo et pas mon konti amboka na lobite mutu na mutasa na district na ye moi district na ngeza changu siko na sala ki click moko ya batu na ngai to komisko ko sala consultation nani ya ko chaka ndatik na changu to pena na ko chate na boyi. On remarque papa ya oyo na pesa ka tour aliboso chance bazwa moi pouvoir tour oyo ba wololi bango to biso ko moni mu pena changu wolola ye siko na minute oyo bana changu batelemi bana changu batelemi to pesi epe confiance mais ngana saka na baduti pesi e confiance mais ngana saka na baduti masongi makambo die merci. Nangena lobela ete mena telika ngabi ah numéro oyo 904 ezo finanga lisu pona nini? Ah! Dieu merci makambo masongi que le bon Dieu te bénisse bana changu ngane mutuna pesa ka candidat. Ah! Ngane mutuna pesa ka candidat on a pesi bino yewana mais soki nkolo asungi na mikolezo ya topi na mikolele le sengi ngana eto partager na tuna pe moi mituna ninga ba kongole bazo tuna na koyebisa yo voilà. Na kota na mama na likambu. Ok. Na kotinde la tata mokondi message. Po batu wa hebi singa balobi ete. Komisa message wepa tata mokondi. Nenge nini. Mituka we me makabiloka golia. Babirode. Po tata mokondi za moka abaki. To bandeli nyo so. A zero. Na profite. Na funda. Hello kwana. Ah. Babirode. Babirode. So ki biloko ezo koma cher tozo lia na retard pona nini mutuka biloko golia bakanga ka yango te. Ah! Mutuka masangu kimpuka pondu soko zo kangango biso to golia na retard bokanga biloko mususu mituka na bakanga yango te ninga nayo kaka basangu na Lubumbashi ba pesa autorisation mutuka nyose meme loko golia bakanga ka yango te papa yo zo mona na la police mutuka memba carte ambisi bakanyango. Ah! To sutuka boye mbise poli na société solo kote wana nyoso biloko yo Togoyebisa, honorable Nabiso, Masongi, Makambo, Dieu merci, numéro 904, a comme sa message. Ah! Na kota siko yo, na mama na likambo. Toki! Mathieu Bonche, mingi mingi, to vende la kaba actualité. Ba actualité, nini ezo le kanamboka. Biso to yaka, ko sala analyse. Peko expliquer makamu nenge zo lekela na domaine musical nenge to utiko lobela mwa mukeka kato simi na domaine politique et na domaine ya ba religion par rapport ya circonstances nenge e comme la kabiso na mboka moi na benga mi na kombo ya Goldberg de YouTube un contre tous frappe na le frappe na retour mutakala na nkolo Samson musical obino nyoso boyebi l'homme de la vérité. Parce que maloba oyo ekota nga prison. Ah! Lolemo eleki likofi na makasi. Nazalaka soki na vandi e, même boxer azobeta makofi ebele. Tika na ebiso ete, lolemo eleki likofi na makasi. Mm. Oche lolemo te pona nini? Lolemo eleki likofi na makasi. Che leloko wana te? Ah! Lolemo. Lolemo zomo nande konanga kosala masekite. Oyo kaka bana mbalo mayemba kate lolemo ekabola mabote bele lolemo oyo epanza mokili eleki na likofi na makasi po ekoko ningisa pe changu mobimba ngai tangu neka kosala analyse na ngai Mathieu Bonche. Natikala kofinga sexy ya mama ya mutu moko awate. Ah! Natikala kofinga banzoto ba papa batu awate. Na kota kape na ba vie privée te malgré collègue na nga auto bundaka na ye c'est son de mon conseil ba wangila. Ah! Na on a touché moi si na yete. Na on a touché bana na yete. A part ba cérémonie na yoka ga ete garçon on a combo ya Yurika Lenga azo déclaré mwana. Ah! Mais na loba kite wane za makambo Edeni na okota bi kote la mwanzate. Na tikaki
basala makamu na bango ninge bakosela ngo na boyaki yako koma okote litel otikitel ozo sala mabe na lobite bango nyoso baza ba congolais boxer asa congolais musicien pasa congolais moyena kota ezati Mathieu Bonché lobi na vandi na hotel la TV na regrette magazi bakroni mafinga bakroni porte parole ya mon konta ba wangila o ba yana musala na biso ba baby c'est la biso business ba baby c'est la biso analyse yango mona ba benganga tango moko daddy apanza analyse daddy apanza analyse nasilisa analyse ngala nasilisa analyse résistance et keni kuna mutalikasu kuna Aido, kuna, Valdi, kuna, na panza bango pona monaki, aliri, analize zo kende, ezako salir mabota ebele, pezo kota tina fin fond, yaba fami, ezo pesa gito kote. Mathieu Bonché, landali kamona nina loba, merci na Snop, dog dog. Aza jeune millionnaire Snop, avant na kan Afrique du Sud, yene mutu akim sa garçon o akim na makambo etali mbongo. Merci na Snop, dog dog. Jeune millionnaire, yenda zo contrôler Afrique du Sud Mobimba. Bientôt tozo zalawana na Djobour parce que papa ya Snoop Dogg Dogg, King Salomon, Elon Musk, Eric Jenga, yende mutu aza le grand formateur a forma kaba millionnaire, tozo ke ne ko fêter 30 ans de carrière. 30 ans de carrière ya mbongo ya vie qui a ferré. Banda bana makamwa mbongo a défaté ya défisaka. Akele la te, batu bakele la kande bayage pana ye. C'est-à-dire, azalaka li kolo na mitunaka. Moutu pa shitaka mukie. Me King Salomon, Elon Musk, Eric Jenga. Molonga nye mama Sandrine Kasadi. Tina mukola lelo, nanu ashitate. Yangwa ebi sibiso ete. Azo fete 30 ans de carrière. Eto mukolo ango, toko msa champagne na pri ya bière. Nako melata, 12 bouteilles ya champagne. Pona ko celebre mbotama ya King Salomon, Elon Musk, Eric Jenga, Molonga na Masandini Kazadi. Lobi bakoni mafinga, ba confirmer ke mafinga e futi bango. Lobi bakoni mafinga, ba confirmer ke mafinga e futi bango. Nana Boduga, beta libanga moko. Voilà, merci beaucoup à tout le monde. Merci à tout le monde. Donc, merci à l'honorable. L'honorable Masongi Makambo, Dieu merci. Bala tchango, vous pouvez faire confiance. Le numéro c'est 904. Vous votez, bataille. C'est comme si l'émission au dédié en pour l'honorable. Toke la message. Makambo, Dieu merci, 904. Candidat député national. Tchango. Ce que moi, c'est que c'est un allié. Est-ce que c'est un Makambo? Voilà. Confirmation bango moko ba confirmer na minoko na bango que ma finga e futi bango mon frère yuzo sakana ko finga weza na makambo ebele biso to ya ko finga te mais biso to ye la vérité nga vérité e kotanga de prison na vie vérité liboso e kotanga prison a na makala prison centrale ya Kinshasa na makala deuxième prison na kota na Belgique ya Mindele 3 mois et demi et ça la facilité moi cité banate ba posa nyonso bloqué ba posa nyonso bloqué o bouger wapi yaya ya ngone ko mitune tant on a beti 3 mois et demi ne ko comprendre été qui pédé et banda na prison Ndeko nangai bo kuna na okota penza te. Voilà. Nana Boduga. Oyambi ba semeki na yo ba koni mafinga. Natali yo Nana Boduga. Nana. Omoni sentiment ya kobala na ervitiment si e bebi selope musala. Neko comprendre ete ba journaliste. Oh biso to consideraka. Oh biso to pesaka valeur. Mbokezo chité, bango pe mitou e chité. Siko nana Boduga.
tangu yo zo yamba mutu pona ko finga collègue na yo Virginie Manganga mama conseil nini ko pesa na domaine journalisme conseil nini ko pesa na domaine journalisme moi je regrette beaucoup hein Virginie Avandi Nana Boduga ayambi garçon moko po banda ko finga muninga na ye mwasi na be intimité nyoso Nana kamwa kalelo na kibo mama ya kala na kibo journaliste ya kala obiso to yebela ka ba mami lela na tangu wana dianzenza oh na moni lisusu ba fantine na sala na 1964 alo ka se yo seki ninde kona ngai seki yo tretanga na mwana muke biso to moni journalisme okomona te konifwati mokwa bima journaliste mokwa bima ezalaki surtout tangu wana na zoe ba suto yaki na ba problème ukendi hein papa musale sanami yangu na mitu na ke na mona mutu akoti ba tuna école oyo c'est vient la torture vient la tortura abomeli biso domaine na journalisme na système na bango ba yaka na ngo ya TJ et même malo yenge na makasi na mboka nana boduga opesi ba mama valérité opesi ba mama respecté oyambi garçon oba memi na poto po na mafinga lokolo yo za semé ki na bango obala na air victimes otiaka batu nyoso ya air victimes micro otiaka pe mo konta ba wangila micro omoni yango malamu na émission oyo sali po ba banda ko finga nde kona ya mwasi na domaine journalisme ndenge to yebela ka musala kala nanda boduga franchement, ngai na considéré yo konifwati. Ngapi na considéré yo kronima finga. Eza nango problème ite, parce que biloko o garçon wana a fingi Virginie Manganga. Papa, maman, du nana boduga, yo posa bongo. Yo posa nango. Parce que soki lelo o yo zo yamba, nana boduga, nazo bengo na komo na yo. Po na yebi yo bien. Eloko nyo so ba fingi. Ba fingi Virginie Manganga, tongo moko pe kotana, mama soko sale erreur, kaka le même garçon, ako fingo pe yango. Parce que musala oyo tokomiko kamwa na ba journaliste bazoya basa ko autoriser ba finga muninga na ye journaliste, est-ce que musala oyo ontologie nango ya kala ekeyi wapi? Yango nazo tune, ye mo contester ça yango, ansa la batu nini? Mon conjoint c'est ça qui au prometteur qui ngai nanga pe na kozala premier prisonnier na yo pourquoi nazo oume là est-ce ma kamna le ben ndela voilà bokanisi koko na poto eza sécurité mondiale kozala na poto eza sécurité mondialité bakoni mafinga Bozo finga makasi na comprendre que titre est mati. Lokola bozu de compte finali bo komi na poto bo mati situ ya ko finga. Mais bo yeba yango poto wana zomo na poto. Awa na Kinshasa otambola ya kobatama. Ekepe ka même habitude na poto pe obozo tambola ya kobatama. Boto na 2 minutes oya théâtre. Totika ba rankini na vie. Nga banana botama na sala na ngana raki na mutute. Naza Saint Thomas. Na finga kate na TV. Na yiba kate. Na boma kate. E na zoebi sa bagolua. Bagolua. Boche loko na mutu. Moi je suis prophète. Bagolua boche loko na mutu. Matye kange loko na nina loba. Lobi na mona ki nga bayambi pepa e ofe fere gola. Na Kenya. Ba Kenya ye. Modeli bayambe liye. Na lobi ete. Ba Kenya. Bosa mite mamalamu. Bango ba Kenya ba kangamika na nzembo. Yo na ye, na linga gayo. Soki na zakuna, na kanisa kayo. Yo na ye, ba Kenya ba ye minzembo. Vraiment, ba sepele ki makasa. Ba Golua, topemi na domeni mutakalizasyon. Na zuya kosonga na likambwa 2 minutes na katite. O rappele nga songa na bosani. Topemi na domeni mutakalizasyon. Mon konta ba wangila a tie mbongo ebele pour na ko préparer mutakalisation ya ba wogolua. Ba koniker ba journaliste ba porte-parole ba golua. Zala prudent. Ba gotine lo mwasi moko za na mbongo yo lobiete pour le meilleur et pour le pire.
Nzoka ayeko prepare bolingo bolingo zo mune lo kwa mutu malamu na kosa yote. Mokonza ba wangila asala criminologie. Il connaît comment il peut criminologer les gens. Et le Gwana ayebi comment ko criminologie les gens. Eh hey, monwe qui a dit que bandoule kozonga te chez Djonga 3 a zongeli base na ye na Paris oyo yesika bozala ki kolia komela pe koyoka ntule na niveau ya 2 fois te boyeba ke bilenge zongi na Paris na niveau ya kosakana te chez Djonga 3 awa chaque weekend bilenge zongi ya ndule a partir ya le 17 février 2023 ouverture officielle ya bandoule bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grands chanteurs de mon pays à partir de 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi, Bokozwa CNN Alligator Nabaninga tout awa Bokosepe la jolie qui toko. À partir de 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele soukabisanga. Bokozwa Nokolias, Emile alias de Mingongo, la voix qui cloche et longona wenge. Poussana to vanda en matinée live. Oyo eko banda à partir de 18h tina minuit. Kasi tunanga inini. Kaka soki Emile la silesi. Mbala moko night club to boîte et fungwami à partir de minuit. Ti ba 5h avec DJ Bobo. Oyo a kosepele sabino na bandoule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, ma bichonga. Futur. Hein? On te reçoit la 50 boîtes. La tata king, c'est John Masker. Chez Djonga Twanga Nantaba, Ezwami na adresse Oyo, Noisy le Sec, Nasime McDonald, numéro 25, Chemin de Grou, 93-130, Ozamo Bimba. Chez Djonga Twanga Nantaba, Yangonde Zali mo boko y ambiance, na kati à Paris, pe na France mo Bimba. Attention. La scène qui soit chimna de la Katia Bakouja, la chef Banina la Bani comme moi, si la fille est là, il est là. Oh, Oyo, signaliste comprimé, on a pas hémorroïde. Voilà. On a des ostéopathes, Oyo. Et ça pour la faiblesse sexuelle. Et pourquoi la fragilité pour la basse. Et qu'on aide ma basse. Mais Borax, son aussi ce traitement, n'y ose tout. Il y a hémorroïde. Mais si quoi, on commande à comparer la mort, on a un jour d'habit sur ma papa. Ce qui est pour l'ingé. On mesurait ma centimètre non avant de me faire. Pour nous qu'on le ça, on mesurait les sous-sous, on commence avec Borax, toujours champion. On comprend? Par question nationale, question, on pense que si comme vous soutenez la Congo, quand on a laboratoire, mais à missile. Et puis, et ça l'a mis dans le CD à Congo. Dans le CD, quand il y a Congo, c'est mon sous-soutien. Il y a Congo. Maman a conçu. Il n'y a pas trop possible. Voilà la boule. Et qui borresse au mobile langa, ça il a borresse au. Sauf qu'on a borresse au thé, mais mobile langa, tout le monde est au même. On voulait la personne de présenter yo. Et ça l'a mis là-bas, pharmacien congolais. Docteur Pitou Tonnelle, Yébou Sava. Mouten a mis ce bandeko, on a eu docteur Pitou Tonnelle. Dans la pharmacie, il y a formation. Dans une formation, à l'université à Kinshasa, la faculté à pharmacie. Et puis, dans la salle, master, à niveau, il y a l'université Marien Ngouabi, puis, à niveau, il y a Canada, la transformation des agro-ressources, et puis, préparation de la cosmétique, thérapeutique, naturelle. Dans la œuvre, dans le laboratoire CRMTA, ou, et le laboratoire MMC, spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui est parti de la société de la Congo. Qui est venu à la maison de la CRMTA et subir. Ngai, à l'oukanga la banenge nyoso, a criminele ngai pona nini, moutakala nanga eb mlami swabatu, ngapene nazabwe, nazananga lokwa gorini, moutakala nanga esanga sens.
Ningeza ba bino boka sa, soki bo bimisi bo lumu na ngana miso batu, ngana ko ka sona komi ko le latin, kune na tambola na bilamba boye na santaka mal à l'aise. Moi je suis gorine congolaise. Ozolanda bande ko nanga ba chroniqueur na chité siko awa. Soko za na ba surprise, soko za na biloko ba ksa etali nga ite. Ngana chité awa na lo ba li susté. Pona community yango moni ba komi ko loba, eh daddy akomi na maladie ya mutu ko ganga ganga ko loba lobeleki. Pona nini nazo reprocher bande ko nanga yi. Mombaya na bendi olitoi. Alek po bazaba ndeko nanga ba congolais na moni erreur réseau continuer. Moi je suis le père spirituel ba Goloa na kwego ya okota nanga na kana bangote. Talande ti lobby na vandi na banga ki makasi butwa lobby na lalite. Na mona pa batina linga photo. Na siliki makasi na lobby ndeko nanga iba photo morgue boy na linga te mutatine langa mutu soka na kata morgue. Na yoka mutu ana komelinga lobby o ndeko nanga yi pourquoi que no lobby photo neti mutu na morgue o na morgue o zo mona te o ser na yo manike de John. Na lobby pourquoi manike poto ango modèle ni na ba photo boye mbebo ni ngetanga. E loko wana ndeko nanga yi manike Tracy mbelenga pro balance photo. Le ko la mutu na kati ya morgue. Même na maquillage na poto e bo inzoto. Mama, via drogue za ma ben na compone drogue e bo magalo poso. Na compone drogue e bo magalo poso. Na ningina ba kisela Alexi Wese. Na ba kiseli susu Ken Piana. Na ba kiseli susu DJ Abdul. Na ba kiseli susu SS Musical Mignon Abraham. Bino nyon son atangi ba komo na bino. Botu na 2 minutes. Ba pasola kaye mukongo e koma ka Bible na poto. Pona ko yebi sabino ete crime makama mabe ya makasi kute fai na ba poto wana. Mutu akoko prepare pa salio mabe akimi omoni ete me biso na Congo mboke to na mbuteyaji. Tanto to okangelo na quartier 1, toto okangelo na Kingasa na suka, toto okangelo na poma tete. Me poto nzela polele. Soke sa nyatin tung abaniko kima boko soye wapi bande kuna ngai botala batu bozo finga. Kofi Olomide, c'est une légende. Asana mabe na ye, na zon lingate, bino ba wangila, boya ko loba bola mwa Kofi, na sa mabele. Awa za anvi bozo temwanyete, tozana bino awa, mukolo Kofi ako zalate wako luka temwanye, toko bete na makofi. Toko bete na makofi. Ye Kofi asana mabe na ye, yanguna tunake, ba Kofi fi, na ba Kofi yet, bokufa ha. Ale boko sobo niko benga nga Daddy, lobela pe Kofi Olomide, lobela pe ndeko na yo Ser no ya changu, honorable Cindy Leke. Na lembi, trop c'est trop. Na komi na posa, nga pena zwa pasyo. Po bilo kwa nzoto, c'est fatigable. Que le bon Dieu te bénisse. Merci beaucoup Daddy. Donc, tokomo koma déjà na souka. Tokomo koma déjà na souka. Na ebite bah au tel abisso la surprise moi ils à vos six sa dossier tout tel manabisso parce que tout comme derrière souka donc merci la bande de gognos sur au tel abisso c'était Mathieu Bonché face à Daddy Lité à Kanda na moni surprise moi ils surprise moi ils allaient Mikolo bah surprise bah toi au tel abisso yaya oui biki ngapi na mitu nage ningeni ninga na yake mission panayo. Na mona kata mupaya mokote. Osaki kokoto to li kamunini. Bonjour, bonjour papa. Bonjour, Lité ya Kanda. Okomi ya wandengeni. Papa, mote. Mote ndeko matie. Oyo sa biso surprise au tala biso message zani. D'abord kombo zana. Kombo nanga Dieu merci Masongi Makambo 954. On a zoté en kombo. On a zoté en kombo. Masongi Makambo, Dieu merci. 954. Oui, 954. Nicolas Bazobe ngaye 954. Bon, tuna na numi tuna pour ngapé na zai. Na minute yo, nous sommes les deux journalistes. Na minute yo, je suis ton collègue. Message aux alango pour la bala tchang. Té na ye parce que bobi surprise parce que autant on a mis dernièrement bolobi na biso na tchangu tozo lien na ndaka ba mama. Trop c'est trop, trop c'est trop. Naye yo, naye
pas d'abîner qu'on s'y prendre bino parce que dans un candidat député na députation nationale et si ka onga na yego fanda pona lobe na yepona likambu ya mabele changweza mabele nanga changweza village natal nanga na botami na djusi wa mbombo na sangi na changu na salinyo sona changu ebi na bande école primaire na ep4 masina na leki na sebezo na kena epom na kena maluku ngaye na yego si sa université de ses probates na za produit ya changu et pe capable de défendre Tchangou et on a le bi trop haut, c'est trop. Trop, c'est trop. Masongi, Makambo, Dieu merci, 954. Papa, Dieu merci, Masongi, Makambo. Zo mon ababi loko yo, na sa pena contacté na Makambo, o ya députation, o nenge me mami. Vous yez a makasi, lo yenge sa makasi, on na zo mi tout na question. O za mou payate. Ah! Lobby na ngoto ko peso bo konzi, o go kimate. Pour bâton, nous sommes en pesa net na minute. Bakumi go sel abiso, bolamu yambangu bangu. Ah! Bakumi go sel abiso, bolamu yambangu bangu. Eh, na tia forage, eh, na salaboué, na song saboué. Et tout ces temps-là, vous êtes où? Vous allez, c'est bon français? Oui, oui. Comprendre toujours mon émotion parce que, nena mon yo boye, n'a mis un tir honorable, a qui ne bon côté. Ah! Ce qui n'a su en gâte, n'a aucun bakiti. Ah! Et ça qui député, ezali comme mangou te biso to bani na Fodimas Fondation Dieu merci Masongi et bani depuis 2011 tozo sala musala o ezan na terre donc elongyo yo ezan ngo mupaya na changu te oteng la mupaya kote nini naza changu ya de père et de mère losoko yo ye okokuta changu okokuta na bani nga école primaire directeur nga yo soko kuta école primaire directeur ilokolo Papa, Boza et Bele, Tchangweze a yo mokote. Tolingi sikonde, binoba na Tchangu, ya solo, ya tongo, bobunde la Tchangu, Masongi, Makambo, Dieu merci, 904. Ah, oyebike, ozangi singa malobe, tango okoma na parlement, ngayi na za muta Makambo e Bele. Tanto tongo moko mona na voyage, bo konte bima na sima, ngana mona na te. Lokola numero eza, 904. Masongi, Makambo, Dieu merci yotozana ye awa. Makambo ya lobby et patengai ngapi banana botama na changu. Non na sala ngote. Ah! Faut qu'on félicite bato basala yango. Abani fondation na 2011 et kokai kozala pe stratégie na 2018 apostelé a beta kara. Atikeli bango na 2018 mais tango amoni mabele na ye baby. Tangwa moni baba paya bandeke baleki soso mboka atelemi papa soso mboka atelemi ikutu salaire nanga na lobi etika na wena likambo eza likambo ya mabele likambo ya mabele Masongi Makambo Dieu merci 904 siko na pesa message ozana nsele eloko wana ozana maluku eloko wana ozana masina eloko wana Osana Njili, eloko wana. Ah! Osana Kimbatseke 5 communes na pesi bino numéro 904. 904 yeyo Masongi Makambo. Dieu merci, papa. Bon, na pesi yo parole. Na bila bino ka ke Tchangu e ozala de cité parce que Tchangu eza ofelente. Tchangu eza na bana na yemoko oya bota lokola ba Dieu merci Masongi Makambo. Tolobi ke maloyo biso moko liso likolo ya liso mwana changu yebela bo pesa ngai
va venir à Libota na onaki donc vérifier pour namoni ce yo na sala tour de contrôle. Na ba que ça logo moko. O moni nzuzu wa mombe, c'est pas ça la marché liberté au quartier zone comme baby le lo, pour ba paya bazo baby sango. Banana bandana wana, tiki na que o bani na venir va venir na force la force. O kiti na boko kende, o kena tembe, o kena lusana kwilu, o kena lonzo, o kena lusanga, o leki na Kenya, o kiti takundi, o kiti kilua. Le quartier ba yurika lengate. On a quartier on a le président de la fondation wana donc pour la fondation président de la fondation il faut la natif ya Tchangu ngana za président na botami na venir lusanga numéro 11 na masina quartier 1 de awa na za na njili parce que mona soka botami soka bima 9 fois que n'est pas naye ya mwana na biminde kete kaka soso na za na ka na njili eh pa ba botite postiler pa ba botite ba kate la ko fufute au coma responsable. Papa. Et puis totalement les vélos te gozo luka ona ke ne wete. Oh non so bayaka nango, to sa nango. C'est que na minute oyo, yo so postulé pona obiki salibota na ya changu. Na so bundela mabele ya changu, mabele ya changu. $20,000 o wele la lupangu te. Ah! Na sa mabele o so lo baona mi ba jeep eza, manaku eza, ba centre de formation bana bana basi batanga ya ofele eza. Siko lo banini? Et bon, yo mutoza na lupanga famille. Est-ce que tant qu'on a 20,000 au talangai? Na tissier kauki, au banano na batissier siga. Et puis on reçoit à bière na seconde. Papa salata, alatisa, amelisa, atega akutu susu. Ba meso da biema ezali. C'est-à-dire, talande konangai. Mosali. Makutu eh? Makamnyo solobi na bakise liondeti. Oza pasteur. Au bakisite. Naza pasteur vraiment appelé par Dieu, une grande communauté des assemblées de Dieu. Naza pasteur, naza mono aboka mina makolo ya apôtre Vakambi Ndongala. Vakambi Ndongala. Papa nanga le madia Monica na Njili quartier 1. C'est notre espérance. KDC. KDC. Oh, kasinga naza mwana ya papa Dokuta Miguel Yesi. Ah, tu as vu ce maboko, mukolo moko, né de la forme yata. Dimanche, on va aller à la bino. Amen. C'est quoi, Bima? Bon, papa, toke na mon abandaku, n'a mis tout. Tokei.